Salut, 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 bandeko na ngai, bakongolais na bakongolaise, napesi bino mbote mingi na baoyo nyonso bakolanda lisolo na biso ya lelo bandeko na ngai. Lisolo ezali nini? Ndeko mwasi na biso akoti prison bandeko. Akoti prison mpona nini? Mpona bitumba babiloko moko boye ezanga ntina bitumba ya mwasi na mobali ememi ndeko mobali na liwa. Pe ndeko na biso ya mwasi asaleli yango prison lelo atiki mwana na ye moko. Tolanda lisolo wana ebandaki lelele. Ndeko na biso ya mwasi azalaki na mobali moko babotaki na ye mwana moko ya mobali, mwana azali na 6 ans. Bandeko na ngai aza na 6 ans. Baye kokabwana na bango mpo bango mbale bayokanaki te mpe babandaki lisusu kovanda place. Alors ndeko mwasi asalisaki anniversaire na ye bandeko na ngai. Ntango ye asalisi anniversaire na ye abengisi bakamarade na ye nyonso, abengisi bavoisin, abengisi bato nyonso ye aza na bango connaissance. Bandeko bayaki na fete wana ya anniversaire. Bazali kofete ndenge ezalaka bilenge ya fete telema elekaki, bazobina, bazomela, bazolia. Toyebi bandeko na biso ndenge bafetaka na Afrique mpo lisolo ezali ya poto te, ezali na Afrique. Baza kofete, bazobina, bazomela. Mbala moko paf mobali papa na mwana na ye akoti aye na fete wana. Ndenge amonaki ndeko mwasi abandaki kofete na bakamarade, ye asiliki. Epi ndeko mwasi bima awa libanda tokongosola. Ndeko mwasi abi te koya awa na fete na ngai te, yo kende na yo, ngai nakobenga yo tokosola apre. O te ilfo ya kaka yo tokofete na bato boye ndenge nini, seki bato wana baza mibali na yo, yo tobanga ngai te, yaka tosola tosola. Bato bakomi akomi koderange bato, sikoyo bato nyonso bakomi kaka kende kaka boyebi ndenge ezalaka, kende kosola na ye, sala noki alongwa awa mpo azoderange biso na fete na biso. Sala boye ezongisa boye mwa makelele, embouteillage ekotaki na fete wana, bato nyonso bakomaki kolobaloba. Ndeko mwasi amoni moye te bisi bon papa tobima libanda, kende na yo ozonga lobi mpo awa ngai naza na fete, eza anniversaire na ngai, naza na bapaya moye tobebisa fete eza te. Ndeko mobali ayoki atiki desordre akei. Ntango ye akei bango mpe bakontinue na bango kofete, basali anniversaire na bango, babini bameli. Fete esilaka te, fete esili motu na motu, mwana na mwana abendana, moto ake na ndako na ye. Ntango bato nyonso bake na ndako na bango balali pongi lobi ekoki, ndeko mobali nde bayebisaki ye yaka lobi aye pe atikaki te. Ndeko mobali aye na ye yo okoyebisa ngai banani basali ofete wana. Sikoyo bato bazoyeba te eske bango mbali bazalaka kaka mwasi na mobali akosaka bandeko, ubie ndeko amoneke babimaka na ye toujours, ye akomi na bamakambo mosusu basalaki efete toyebi te bandeko na ngai. Mpo komona mwana mobali koya kosilika bongo ezolakisa ke donc ye na mwasi wana bazalaka kaka. Po soki yo oza na mwasi te okoki jamais koya na fete na ye, mwasi asalisi anniversaire na ye, yo oya obanda kosinga ye, obanda komenase, obanda kobeta ye. En tout cas nayebi te bamibali ebele basalaka badésordre, mais ntina baniveau wana ifo ezala mwa suspect moko eza quelque part. Ndeko mobali abandi koswanisa mwasi, osalaki fete wana ndenge nini, ifo oyebisa ngai nani apesaki yo bambongo, ezalaki ndenge nini. Mwasi abi te tika ngai nasali fete na ngai, tika ngai kotunisa ngai te, na okoyeba ngai lelo abandi kobeta mwana mwasi na balabala, bengeno na balabala tout en kuba ya modele wana. Bandeko na ngai kuba ya modele wana oyo abeti mwana mwasi wana ezalaki pasi mpe mawa, abeti bato bazoganga tika ye, bato bazokabola bango, alingi te bandeko, alingi kokabola bango te, abandi kobeta azwi pene donc saki na ye, box na ye molindi bango, box na ye mpenza abeti mwana mwasi tellement alembaki. Epuis ndeko mobali azwi sikoyo molangi. Bandeko na ngai soko sakani na ngai nakoboma yo lelo, kemba na ngai yo olekisi ndumba
papa boyebi kaka nde bamibali basenga so bato basiliki mbula wa yo boyena koboma mwana mwasi amonisi ekomi sérieux koboma nga aluki moye akima ntango bandi okima po akende okota na ndako akende kobata bandeko mobali atie likolo akare na likolo boye mwana mwasi ashite akwei akweyaki aramase ye abandi kobeta ye azwi alingi bamba ye soki molangi wana ezokisi mwana mwasi moke molangi ekimi presque mwasi mpe alokoti molangi ayebi te nga mpe nakoboma yo soki oye nakoboma yo soki oye nakoboma yo mwana mobali nakowelawela nde banda wela molangi paf ekati ye makila sikoyo ekomi tellement ebele makila ekomi tellement ebele bazwi mwana mobali lisusu batie na mutuka bakende wapi na hôpital na kati ya voiture mpe azoloba kaka na mwasi azoloba mwasi ayebi te mwasi amona ejele eza danger ndenge azokaki kota moko monene akomaki na danger vraiment danger makasi mwasi ayebi tika koloba garde moi effort oyo oza nango moke po tokóma ntina hôpital bakomi na hôpital bamete bayambi mwana mobali bayebisi mwasi kende osomba kisi boye na pharmacie kobima bimaki osomba kisi na pharmacie azongi na kisi boye bayebi te mobali ate akufi bamete babengi sikoyo babengi la police baye wana bazwi mwasi babandi kointerroge bake na ye nde kokanga bakanga ye explike ngai ezalaki kaka légitime défense nazwaki molangi wana po ye d'ailleurs avant kutu bakanga ye batongaki ye bakota na ye place ye azokaki batongi yango mais malheureusement bakangaki ye po ye mutu abomi mobali ndenge ezomona bauti kobunda bango mibale nini ezalaki epa na ye molangi oyo mobali azokaki nango ezalaki epa na ye bazwi ye bakangi ye bakende ye na kasho depuis bakanga ye sikoyo mwana atikala mwana aza na mutu ya kosokipe na ye te bazwa mwana bakenda kopesa ye epai ya bakoko na ye bazalaka mosika mwana bandaki deja classe lelo oyo mwana atangaka lisusu te yango ndeko mwasi aye kopesa lisolo basunga ye eza lisolo moko emonani na Facebook kosunga eza awa te bandeko nanga bolimbisi na nga nabeti kaka lisolo mpona kolakisa bato bitumba eza na sens te bitumba ya mwasi na mobali eza na sens te lisolo wana epartagezamaki lobi na Facebook namonaki yango na bino mpona memela yango communauté na ngai mpo toza na bato ebele baza kobunda babitumba na kati na bandako ozoyeba te ke mwa erreur moko ya moke koki kosalama ememeli bino problème moko ya monene nabosanaki pai naluka likambo yango mpona partage yango nayebi te soki nakoki komona yango rapidement awa nayebi vraiment te natindilaki yango nani natala nano natindilaki ye mosusu nakanisi te nakoki komona yango awa soki natindilaki yango lala natindilaki yango ye te donc nalobaki ka natindela yango ndeko mpo ye mpe abeta lisolo yango me nabosanaki kotindela ye bandeko na ngai erreur mpe ekufeli te bandeko donc voilà eza lisolo moko ebetamaki na Facebook na ngai na partage yango mpo bomona mpenzaki wi ebetama na Facebook babitumba oyo ezanga ntina oyo ntango mutu bosi bokabwana soki asali fete na ye ndeko tika ye asala fete na ye na bato na ye oyo akoma na bango kokende kolanda kuna kokende mpe kobundisa ye eza malamu mingi te lelo ndeko mwasi atikali ata bakangi ye atikali na bomoi me mobali ntango bato nyonso bazopekisa yo tika ye olingi kutu kotika te surtout mibali na biso ya afrike toloba balingi kobeta basi lokola soki basi oyo bakoka bapropriété privé na bango eza malamu mingi te lelo wana sikoyo yo wana okufi na erreur ya mokie bato babandaki kopekisa yo tika bitumba oyaki lobi na fete osali mobulu bapekisi yo okei motema ebongi te ndeko motema ebongi te ebandaki kotinda kaka ndeko na liwa ebandaki kotinda oyo na liwa yango wana okendaki ti osili kozonga mpo oya kaka oya koluka mpenza liwa yango na maboko ya mwasi oyo azalaki mama na mwana lelo mwana atikali ye moko mama na prison
papa na cimetière mwana atikali ye moko na mutu moko oyo aza na ye kutu koko mpenza okoka kobokola mwana wana te. Yango mama wana na prison na ye atindaki lisolo wana na bandeko na ye na Facebook bakoka kolukela ye solution. Atangaki bakombo ya bato oyo bayebana bakoka kosunga mwana na ye wana bakota ye ata classe bazwa mwana wana na charge bakota ye classe. Depuis akota na prison wana ata mutu bakenda kosambisa ye ata mokolo moko te babwaka ye kaka na prison avanda kuna procès na ye nano esalama te bandeko esali soki avec combien de mois je crois 7 ou 8 mois boye depuis aza na prison avandi kaka bongo mutu akolandela ye aza te procès esalama te eloko te batika ye kaka na prison mwana esika kenda moye mwana ntanga classe eza mwana wana kokola ndenge nini lelo mpona nini baerreur ya mike tolingi komikitisa te bandeko tolingi komikitisa te ntango yo ndeko mobali omoni ndeko mwasi bozalaki na ye ata soki bokontinuaka toujours ntango ye akosi yo azosala bafete na ye na bato mosusu kende evanda na yo kanisa raisonne mwasi oteke aza lisusu ya ngai te mpo alingi na ye lisonga te akomi na ye na banzela na ye mosusu papa eloko nini kotinda oyo ya kobundabundabunda obundi lelo yo moto perdre vie yo moto perdre vie mwasi oyo ozalaki molandi mpo okoka koboma ye me mwasi wana lelo abiki na ye nani aperdre na minute oyo papa nde aperdre vie mama mpe aperdre vie parce que aza na prison nanu basambisi ye te si leta bakendaka kosambisaka ye nani akondimake oyo ye asalaki ezalaki légitime défense nani akondima asimbaki molangi wana kaka mpo ase protege nde mobali abandaki kolakisa yeke aboma ye estce bato bazalaki pembeni bafilmaki yango bafilmaki na fete wana fete anniversaire ye asalaki lobi nango avant jour oyo mobali akufaki bapreuve ezali ke mobali ayaki kobundisa na fete bapreuve ezalaki estce bapreuve ezalaki ye na mobali basi bakabwana mpo mobali oyo bosi bokabwana ye mpona nini akoya kobundisa yo tina bafete na yo soki bokabwana nanu te mpona nini yo osalaki fete obengisaki mobali na yo te mpona nini mobali wana oya kosala désordre teke bozalaki nano ensemble yango mobali ayaki kosala désordre na fete ntango ayaki kobundisa yo lobi nango estce bapreuve ezali ke ye moto ayaki kobanda kobundisa yo nyonso wana bandeko na ngai toyebaka tolukaka kimia na makambo nyonso ntango yo olingi komimonisa yo nde moto oyebi kobeta ekoki kobalukela yo na miniti moke boye likambo moko boye ya mabe ezwi yo ntango yo mpo boye komikitisa obi mobali nango ozobundisa nga tikanga mpe nabundisa yo okwei na likambo satana azalaka kaka tout autour na biso bo aza kotourne aza korode aluka koyeba eloko nini osalama awa bandeko lelo ndeko mwasi akei na mabele mwana atikali bandeko na ngai mwana atikali azangi moto oyo akoki kosunga ye azangi moto oyo akoki kofutela ye baklasse mwana akomi na ye bongo azovivre epai ya nani moto moko boye azali koko oyo kutu akokokata kosuporte kolia ya mwana wana te deja na age ya 6 ans mwana azokende lisusu classe mpe ekomi nini balukela ye bato oyo bakoki kosunga ye bato oyo bakoki kosunga mwana wana mpona baklasse na ye bandeko na ngai eza pasi soki lelo bato wana bandimi na bango te ate lisolo na Facebook estce bandeko wana bakondima bandeko wana oyo atangaki wana bakondima kosunga mwana wana oyo alobi basungela ye mwana si le temps ya okende kobima prison na ye wana ayebi te mpo jusque là si lelo nanu kutu asamba te bandeko nanu kutu asamba te azali kaka na prison bongo bakotisa ye kuna bongo bavandisa ye bandeko na ngai ntango ye bavandisa ye na prison bongo toyebi mokolo nini surtout soki oza na yo na mutu oyo akoki kolandela yo makambo na yo te
soki oza na moto oyo akoki kolandela yo makambo na yo te, mokolo nini bakokende kosala dossier na yo wana? Ndeko mwasi lelo akomi kolela mpo mwana na ye nde azalaki wana, azalaki na motu mosusu te bandaki kosokipe na ye apart ye moko mama na mwana wana. Apart ye moko mama na mwana moto abandaki kosokipe na mwana na ye. Lelo oyo sikoyo ndenge mwana wana atikali ye moko epai ya koko oyo kuta abandaki kovanda na ye te. Ezali nini? Ezali nini lelo oyo? Ezali nini bandeko na ngai? Somo mpe mawa komona makambo ya boye. Merci beaucoup bandeko. Lisolo na biso ezalaki kaka mpona kokebisa bajeune oyo balingi lisusu kozala na kimia te bandeko na ngai. Merci. Tokutani lisusu mbala ya ciao.